Bana Kin, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 ola, osiliki likambo osika yango wana. Mingimingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si toyeli biso makambo ya bien ya bamusicien, Kongo Makambo. Si toyeli biso bainformation, baactualité kitoko, tozwaka na Kongo Makambo TV. Bolanda baactualité tu bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas, Kongo Makambo TV, vumela. Kongo Makambo ya Chéri Cobertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Kongo Makambo. Na biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Kongo Makambo. Kongo Makambo TV e biso baréalité. Kongo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas, Kongo Makambo, mingi alobeya te, cococo, mboka na yo, wumela. Mesdames et messieurs, chers internautes, bonjour. Merci beaucoup à vous tous qui nous suivent déjà partout, partout dans le monde entier, partout en RDC, partout aux États-Unis d'Amérique, au Canada. Là, je vois directement à Edmonton, c'est mon vieux Franck Larios, mon grand-père Louis Louquet, avec sa femme et avec sa famille. Je vous salue tous. Merci beaucoup aussi à tous qui nous suivent déjà sur D57, Tuta Bango, Pena Congo Makambo TV. Et là, je vois mon grand frère Jerry Kobetox, Tatou Mouchina, Yende, toi, sima ya caméra, donc, simba mpe azali kobenda Yves d'Or photo profil, aza kobenda ye bote kitoko mpo bino kuna boza kolanda na nzela ya mikili, na kati ya Paris to mpe na kati ya Belgique. Bozolanda Prince Fataki wa Jama ya Biabu Audrey, pourquoi pas aussi à toi Laetitia Iwoti, mama nde bandi sikoyo Eliane Ngoto na eyambi ya solo, molobi ya solo to mpe oyo alobelaka bino na nzela ya bacomédie, oyo mpe azalaka parmi baoyo basalaka makambo ya kitoko oyo bolandaka parti ya Poto, Patrik Olungu Suprême. Lelo nazali na Jinola oyo bosengaki, oyo bolukaki bomona, toparle na ye mpe sur makambo oyo etali les élections au sein de la l'ANTPC. Alors aujourd'hui, il y a Jinola qui est tout près de moi. Déjà, on peut lui saluer plus rapidement en passant. Bonjour Jinola. Bonjour. Ya Ji, lelo eza mokolo ya nga na yo tokutani, tobeta lisolo moko lelo. Alors nayebi no te oyo nini okopesa remerciement na bana Poto mpe na bana ya États-Unis, na kati ya Edmonton nde baza kolanda yo. Frank Larios Louis Luki azolanda déjà à partir ya Canada, na Edmonton. Bango bainsiste nga mpena toyamba Jinola, toyeba vie ya Jinola, vie quotidien na ye sur makambo etali la NPC. Vraiment, napesi bafanatike nyonso mbote mpe bandeko nyonso mbote na bino. Yeyo Jinola na bino, soso pembe na bino, mobutu na bino, yeyo oyo asepelisaka bino, oyo asalaka mosala na ye bien na ngolu ya Nzambe. Napesi na Canada mbote vraiment mingimingi na grand basketteur na biso oyo biso nyonso toyebi, azosunga biso, Serge Ibaka, Ibaka ba Serge. Bambote ebele na Chiko Fere Samu, Fabrice Samu, Pati Samu, famille Samu mobimba na kati ya State, sans oublier Kabongo, hein? Kabongo, un Américain au Congo, napesi ye bambote esika azali. Ok, merci beaucoup na bino balandi nyonso oyo bozali kolanda biso na nzela ya machine to mpe na nzela ya internet, tous les internautes. Donc je vous salue, je vous dis merci parce que vous êtes toujours fidèles, vous êtes toujours là, restés pour suivre toujours Congo Makambo TV na 207 tout à bango. Merci beaucoup, c'est toujours votre frère Yves Dor photo profil, Nzambe ba photo profil. Merci beaucoup aussi à toi Tania Welo li photo profil, pourquoi pas aussi à toi Aline Lakabakata Mbingazor. Toke directement na mama na likambo na biso, ndeko na ngai ya Ji oyo babengi na nkombo ya Jinola, tozolobela sur les élections au sein de la NPC. Alors toyebi te au sein de la NTPC, excusez nga, selon yo, mpo na yo, ndenge lelo baapprouve que lelo tozala, tokota mpe na baélection, lelo mpe boyeba mpe kovote, kochange mpe structure mosusu, bochange gouvernement, nayebi te, selon yo, makanisi wana osepeli nango, makanisi wana oza nsima na yango to mpe boni? Mpo na nanu na opesa nano merci nanu. Merci nanu na vie na biso Masumu na comité mobimba mpo ezali tiaka te quoi, hein. Président Masumu adirige biso pendant longtemps ke lelo azwi décision atika poste wana, moto mosusu mpe aya, hein, moto mosusu mpe aya ameka nanu mpe kodirige biso. Na kopesa ye nanu merci, vraiment merci, mpo kotika poste ezalaka un peu difficile, mais ye atiki yango. Toluka moto oyo akozala na courage ya kokamba biso, c'est ça. Ok, merci beaucoup. La maloba ya euti epai ya Jinola, eza maloba ya Jinola, alobi kitoko. Jinola, tozokende na lombango. Jinola, nali nayeba mpo na nini bamisusu balingi baposte misusu te, bapréféré kaka poste présidentiel, po tozomona babi baposte eza ebele, gouvernement ezalaka makambo ebele, baposte ezalaka ebele, eza structure monene, mais bato nyonso tu bazali kaka kofandela kaka présidence. Tokoprendre te, actualité komi kaka na présidence, bango nyonso tu kaka présidence, bato nyonso bazalaka posaka bango nde bakonza bango kaka, bazalaka likolo, baéchapeauté. Selon yo, conseil nini okopesa to mpe nini oyo ozomona oyo ozolinga korectifie nsima ya makambo oyo? Ndeti mpo na nga, biso nyonso toyebi ke batiei nanu poste ya présidence na, excuse, na vice na ye quoi, mais pour le moment oyo ezolobama eza kaka ya présidence. Soki mpe batiaki baposte mosusu, biso mpe bamosusu mpe toza, biso bamosusu tozali, bandeko mpe mosusu bazali na baposte oyo etikali, mais lokola batie nanu poste ya présidence, yango moni ke bandeko bamoni ke baza capable ya kodirige yango, moni ke batie bacandidature na bango. Na ndenge tozokendele bongo, namoni obi eza na au poste nani oyo oyebi eza ya présidence na vice présidence. Alors, na parmi baposte wana, yo postule te? Bon, omoni, tellement ngai nzela eza nanu, nzela eza nanu, voyage eza nanu, tellement tozwaki déjà mwa avance ya bato. Pour information ke tozovoyage, ngai elobi nango papa Wata maloba, Fiston Nzuki Batiste aleki basi nyonso ya Congo na beauté na lava leader. Tozovoyage kala mingi te, si tout va bien, na semaine tozobanda, tozokende kosepelisa bana ya bandeko na biso baza mwa libanda kwa. Libanda wapi? Bon, tokopesa bango mboka na date, jour ya production. Tolingana tofinalize makambo, baaffiche ebima, bomona yango. Makambo nano evide te, seke tozonga mokolo mosusu mpo tomeka kolobela makambo oyo ya nanga Géri Kamiende Cobetox, Tatu Mushina. Donc il faut tosala esu jour mpo tozongela bango. Bandeko nyonso bazolanda biso na nzela ya Congo Makambo TV, merci beaucoup vraiment na bino balandi nyonso tu. Merci beaucoup à toi Guy La Roche Zimumpasi de la part de Séduction Orla, merci beaucoup à toi vraiment. Babi na kati ya Londres, mwana quartier, babi kala mingi te, Naome para, Naome para, nayebi te so elingi koloba soki baparent na nga te na ndenge ya lingala. Nao me para, so na comprendre bien en espagnol, babi soki baparent na nga te, nao me para. Donc c'est un peu ça. Alors ya Jino là, tozokende lisumu mwa la lombango. Est ce que nayebi te ndenge bamisusu tozoyoka sango ya plateforme oyo ya NTPC, bamisusu babi bakoki mpe kocrée baplateforme na bango na mbilinga mbilinga, makambo ezoleka, nayebi te yo mpe soki babi lelo plateforme moko ya sika esalami, yo okoki mpe kozala kaka na okota na plateforme to kotikala kaka na NTPC? Soki namoni na NTPC évolution eza te oyo biso bajeune tooluka, po biso toza na mposa développement ezala, hein? Développement ezala na makambo nyonso, na makambo nyonso, ata na mboka tozoluka changement ezala, social ekota, ata mpe na association na biso baartiste. So changement eza te, soki kimia eza te, na préféré malamu natika, nakende luka place okimi ezali, naluka place okimi ezali. Biso tozodefendre, tozoluka kaka ke place kimia ekozala. Soki na association biso baartiste ke kimia ekoti ndenge tozosenga ke makambo wana ezala bongo, soki eza bongo, na olongwa mpo wani. Merci beaucoup la Chimène Kiala, place ozolanda biso, namoni ozocomprendre la déesse Kiala Chimène, namoni ozocomprendre makambo yango ndenge olobaki, bango nyonso tu baocomprendre te. Bacomprendre yango te. Je yango nde yango yabi, il faut kimia, parce que soki kimia ezali, social eza, ata mpe na mboka, ata mpe na makambo etali bainstitution mosusu, esenga il faut kimia ezala. Sans kimia, eloko ya malonga eyoki kozala te. Alors nalingi natuna osu motuna oyo: soki oza mpe kopense nini oyo, to mpe yo ozali kopense kozala na kati ya masolo ya gouvernement oyo, parce que toyoki na kati ya gouvernement yango, eza kaka na trois candidats na minute oyo na candidature à présidence, il y a que trois candidats. Alors toyebi te yo ozopense nini parmi ba trois candidats wana. Toza na président Saisai, toza na président Modero, toza mpe na président Bodon. Na bango nyonso misato wana, yo oyo nani oza nsima na ye, oyo ozomonake lelo soki ye akoti, akosala makambo ya malamu, soki ye akoti, nga mpe na kolinga na participe na gouvernement wana, to ye mpe akoki kokamba ngai? Normalement, omoni, toponaka bato mpo na sentiment te. Ndenge otangi président Modero, président Kale, président nani? Bodo. Vie na biso Bodo, président Sai, ndenge otangi, normalement so tozongisi film nsima, tozala bato mabe te, mpo kala biso nyonso bacomédie toyebaki soki ndeko na biso moko akufi, il faut tosala marche, tokende ntina ministère libanda wana, il faut kofanda, kobeta, kolelela gouvernement basunga biso, basoutenir biso, mpo toza na bamoyen te. Mais tosalaka mosala oyo eza makasi. Mais mosala tosalaka, soki ozwi mutu mosusu opesi yango, akokoka te. Kolongola moto aza na kanda, opesa ye esengo, eza tiaka te. Toza na mbongo, mais tokomaki ndeti sans valeur na mboka na biso. Masa na biso, ndeko na biso, président biso, frère na biso, aya kozwa idée ntango ndeko na biso Joel Masirika akufaki, que son âme repose en paix, ayaki na idéologie mo innovation mo boye, ayaki nango: ah, pourquoi pas kaka ke tokokendaka, tosengaka biso mo mpe tokokunda mpe lelo bandeko na biso? Ah, tomonaki yango ndeti mwa baaventure, tokunda bango ndeni toza na l'art. Akoti loboko na poche, abinga mona, abimisi 1000 $. Yango, à part 1000 $ oyo, mwa babaci oyo tosalaka, tokotia yango par rapport ya bato, tokotia bati ya 10 $, ezali 20 $, eza 25 $, ezali 50 $, eza totie mpe na estampillé ne bane na 100, 200, 300 tie likolo. Ocomprendre? Ah, tomeka nanu. Batie bando tekama, batie bando tekama, bamakaro wana etekami, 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 etekami. Bato basomba bamakaro wana ba ndeti nayebi, napesi mbo neti nayebi Fatu Miracle, Fatu Miracle Ngomba, mama sociale, asomba batch moko na 500 $. Batch moko asomba ngo na 500 $. Ozwi vie na nga Ramse Chikaya na Braza, napesi ye bambote ya papi Ramse Chikaya. Ramse Chikaya asomba batch moko na 500, na 600 $. Ozomona, idée wana ezalaki na bacomédie te. Ntango tokunda ndeko na biso Masirika, tolelela gouvernement te, totali mpe o makambo yango ezala nde boye. Ah, mais mbala oyo tokolela su te. Ndeko na biso bakenda, bayokozuna, que son âme repose en paix, bamanager, baoyo nyonso balandala nde au moins nde tokunda bango. Soki gouverneur, bavie na biso wana bayebi bango, bazwaka mbongo wana, mais ekomaka na kesi te, po biso tozwaka na organisation ya bavie oyo wapi ya ANTPC? Bon, nayebi kaka bavie. Parce que toyi institution moko ezali te. Totangi kombo moto, totangi kombo ya institution oyo ebandi kokamba. Oui, association wana, association po biso bajeune nde tozwaki makambo ya charge. Donc soki na association bajeune bazalaka te? Bon, bajeune vraiment baza te. Bajeune vraiment baza te, to bajeune baza nde? Bon, baza pena te. Kozala mpenza eza eloko mosusu. Na aide yo te, na aide yo, bajeune baza te. Bajeune baza te. Baza te. Bavie wana. Bavie wana. Basali makambo na bango ndenge na bango. Biso tozalaki na gouvernement, biso tozwaka bamatanga, makambo nyonso na kati, mpe baya komona résultat ya makambo yango. Ekomi eke tokundi mutu, mbongo etikali, tobengisi bacomédie, baye, bazwi mwa jus, mwa moko moko, mbongo mpe etikali, toke toluki neti ndeko na biso manager atikaka mwana na mwasi. Na cotisation tosalaki, babaci etekamaki, tozwi oyo etikalaki, toye nango inde inde na famille ya manager na mwasi, topesi oyo mbongo etikalaki. Idée wana eutaki mpa mutu moko. Donc depuis longtemps ANTPC atikala kopesa idée wana? Idée wana ezalaki te, idée wana ezalaki te, idée wana vraiment ezalaki te. Mais quand même, ntango moto azosala baidée bongo. Mais entre autres, toyoki mpe su lelo ke non, basuspendre, bon, kosuspendre te, badisqualifie ye, babi aza performant te, aza mpe compatible te kozala président ya Eza jaloux. Azomanke babiloko ebele. Te, eza jaloux. Lelo so tobi tolandela bapasteur ebele oyo baza na baéglise lelo, baosala bamiracle. Bapasteur ebele, ntango Nzambe atie don na kati ya motu, kolinga te olandela dongo ye na nzela nini. Nzambe moto ayebi pourquoi atie étoile wana na motu ya motu wana. Oboya te, tokenda na makambo mosusu, tala yango kaka teke boye. Non, toza mpe bachrétien, toza mpe bachrétien. Quelque part babi mpe ke ye mpe président mpo azokomia nde kosolola mabe. Bato tu baacceptaki ye, ma un moment akomia kosolola mabe, koleka batélévision, ba n'importe quoi, koboyaka gouvernement oyo akala, kokokisa bango tina niveau ba tozo comprendre te. Nde yango esali ke bamisu babi biso tokotika na nsima na, parce que ye akomokende yango mabe, akomobude biso, akomoyemba ndenge moko boye, baréalité moko boye. Bon, ndeti nga vraiment natali nano yango te, nayoki yango kaka mpa na yo. Moyen mpe napesa réponse wana eza te, mpo biso nyonso oyebi ke élection esalami nanu te. Mutu na mutu aosala propagande na ndenge na ye. Mais yo, mpo na yo, ozopréféré nani parmi le trois là? Te, mpo na ngai na préféré fosa azwa pouvoir, azwa poste wana. Parce que lokola balongoli ya sai, seke yo na plateforme ya ANTPC ozala te. Balongoli ete mpo élection eleki esalami nanu te. Te, mpo nde bakomi deya koloba ke te, bango balobi, bango balobi. Eza selon bastructure. Eza te, basoki bapesi, eza valable te, eza valable te, eza valable te. Bacritère na bango wana, bastructure na bango na kati ya critère neti nini? Balobeli marié. Aza déjà marié. Balobeli casier judiciaire. Ah papa, babiloko wana tolanda yango te. Balobeli diplomatie. Tolanda yango te. Bavie wana nyonso badirige biso, baekole batanga, toyebi yango. Diplôme na bango bazongo na nini, toyebi yango, toyebi yango. Merci beaucoup à toi, Clarisse Plasma. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Charma. On continue toujours, Charma, Charma Lutadi, là, pourquoi pas aussi à Orlan Séduction. Wabi mamonde kindoki kitoko yango Fatu mwana muluba. Na habité zo zo na mambo ndenge zo kendele. Ingénieur Nico na Willery. Talaka makambo yango ndenge ekendele. Mais balobeli makambo ya diplomatie, balobeli makambo, c'est bacritère. Kasi yango napesi oka exemple. Mpe balobeli lisusu fo ozala na groupe eza assis. So oza na groupe eza assis te, groupe na yo eza stable te, jamais okokonza bato ebele, voilà. Tangelanga, natunaka question moko. Ye moko nanu saisai, bagroupe eza, groupe eza ebele. Totanga na bagroupe oyo bango bamoni ke baza stable, baprésident na bango baleki na kojouer to baleki na nkombo. Batuni bino, nga te. Ocomprendre, totika temps na temps. Lelo naloba lelo compte, lelo so obengi poto, otuni bango figure de star na succès, groupe neleki biso, tokri nini, groupe moko esala etikali ti lelo. Figure de star ya président Fiston? Te, ya fondateur Fiston Baptiste Nzuki mona Charlotte. Ah, ok. Ouais. Merci beaucoup. Ouais. Je salue fondateur. Le fondé. Oui. Le fondé Fiston Baptiste. Ouais. Hein? Lelo oleki ata na poto, ata partout na bacanada, orgueil, orgueil. Comme orgueil, bolo blanc mingi. Bana baza orgueil to. Te, eza cri na biso tobimisi. Mais quelque part balobeli pe que président ça il pas orgueil. Mais kasi soki bino ocomprendre aza orgueil, biso osali cri. Ezodépendre sikoyo na mutu na ndenge akumbela makambo na ye. Po bino boyi ba orgueil, sikoyo yaza orgueil quelque part, yo za pe. Biso toboyi ba orgueil, mais ki orgueil ne tomoni wana te. Bomoni yango nanu. Biso sikoyo tolance kaka cri. Yaji. Ouais. Yaji, lelo soki président sai lelo aleki te, abi asali plateforme na ye, yo ozala parmi bato bakozala na plateforme na ye? Nakotala idée na ye, oyo nini aza nango, oyo nini aza nango. Naloba kala mingi te awa, tozolinga innovation moko esalama na monde na biso, na côté na biso bato ya théâtre. Tant que namoni kuna eza te, yo osali ya yo, nayebi mpe pano natali ti so namoni eza te, na ofanda kaka na olongwa carrément, na olongwa. Biso bajournaliste tovivre na sondage. Sondage moko ebetami quelque part, babi selon baélection ndenge ezokendele. Ya makambo etali plateforme ya ANTPC, balobi ke bazopréparer trucage moko wana, bakolekisa président Bodo. Bon, kolekisa président Bodo eza neti mpo na nga, président Bodo asali na gouvernement oyo. Bino boboyi bato basali na gouvernement? Toboyi bango parce que baporte biso rien. Donc bato ya gouvernement oyo, bino bolingi bango te? Tolingi bango te. Tolingi te. Susi nyonso eza nini? Nde vieux Masumu alobi ke natiki bango nyonso batika. Balule. Bango nyonso batika, baprésident Elombe mpona ede, baprésident Elombe, bavenga Lufa, banani susu oyo nabosani, balule, banani susu nabosani, bavieux Johnny, banani susu baze, baoyo nyonso, bayandi mosi, baoyo tout. Mashako. Bango nyonso nazotika mutu te. Oyo toyebi kazali kaka na gouvernement na bango nyonso balongwa, batika chance na bajeune oyo baye bacoloniser biso pendant bane na bane na bane na bane na bane. Basala association nana vota bango, bango mo babendani di yo namoni ozala awa, yo ozala awa, yo ozala awa, yo ozala awa, basaleli oyo nini? Mais quelque part il paraît babengabenga mpe bango, quelque part bakenda koreprésenter bino. Bakenda koreprésenter biso, bakendaka, tomoni bapesa na niveau gouvernement. Yango na biso kasi bapesa bango bamédaille na bato bapesa bamédaille. Papa na biso kana mutu na papa na biso Sonzo, papa nasali ebele, mais le jour banda okende bapesa bango bamédaille, pourquoi pas babenga papa Sonzo? Papa Sonzo, moto papa Sonzo ako azomérite azwa médaille ke bato mosusu bazwaka bamédaille wana. Mpo nini papa Sonzo aza na bango te? Nalake moke, nalingi natuna sikoyo: lelo soki président Modero aleki comme président, apport no eza nini na nsima? Bon, apport na ngai eza nini? Tozolinga toyoka ba Oyo oza nsima ya président Sai? Naza nsima te, naza nsima te. Oza nsima na ye te? Na ye nate, nayoki baprojet na ye. Mais oyoki bande batotokani? Mais balobi nanu te, balobi nanu te. Yo na omoni président totokani te? Oh, ntango moninga azolekaka na te, fa azoloba projet ndenge nga namonaki ye, nga nayoki ndenge banyonso bayoki. Soki olandi na président totokani te na télévision? Oh, nalandi ye nanu te. Olandi na président? Nalandi nanu te, nalandi nanu te. Namoni kaka, nayokaki ake etika candidature na ye, amemi bafanfare na bato bakei sikoyo. Mais yo ozalaki te? Nazalaki te. Mais nga mpo nayebi ke na carnaval yango mpe babeta ya fanfare te. Bon, ngai te, nayokaki, namoni na kutu na ba nini yango, bapublier yango. Bapublier na bafanfare? Na bafanfare. Mais ebetaki te? Bon. Soki ozalaki sur terrain? Soki ebetaki te, ntango mosusu ezwaki, ebebaki sur place. Te, bapekisaki selon loi oyo ekwei na mboka na biso, bapekisaki bamakelele, banini yango. Mais bafanfare ezalaki quand même, omonaki yango te? Omonaki yango te? Natuni, omonaki yango kasi te? Komona fanfare te, namoni fanfare te. Bongo nini eyaki kasi? Train? Nga namonaki fanfare te. Bongo eyaki? Bato bazalaki na ye. Mais kasi eyaki, baboyi. Tozala clair, yo olobi ke eyaki. Namoni fanfare te, namonaki bato, bato, namonaki bato ya tenue oyo balataka, babetaka fanfare, mais namonaki fanfare te. Eyaki ezalaki ni train to mbundaki bangiste. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, mon vieux Jerry Kamiende. Merci beaucoup aussi à Greg, chéri Coco Cyril. Et pourquoi pas aussi à Madi Oamba, Babi, Tanya Weloli, photo profil, Aline Lakabaka Tambingazor, photo profil, Audrey Biabou, ya Prince Fataki Wajama, Eliane Ngoto, ya Patrick Olungu, suprême garçon de disque, Talara yo HM, garçon de luxe, Versas artiste, moi à Paris. Toujours qui est déjà dans Kosilisa, ndeko nanga Ginola. Ekasi. Eseki nano mwa moke, nani aloba boye eloko moko. Ekasi. Balobi président Sai azalaka courtois te, azalaka généré te par rapport ya président Totokani, ndenge azalaka social, généré, courtois, azalaka na bato. Quelque part président Sai un mois aza moto moko azala na barancune na bato mosusu, na baninga mosusu, baza baartiste mosusu, baartiste comédien mosusu, même baartiste musicien mosusu, azalaka mpe na barancune na bango. Siko moto abongo eseka kokoka kokamba bato? Te, omoni ndeti lelo, mpona question wana, omoni lelo naozonga no na biso, so lelo aza mosusu rancune, mpo lemoni lelo théâtre eza kobeba. Comprendre, théâtre eza kobeba. Pourquoi? Bano lelo bazo ebele na théâtre, bayebi mot ya respect te vers baancien na bango. Ocomprendre, baancien na bango, babiso ntango tojoue na badéfunt papa Dudu Ngafura, que ton âme repose en paix, papa na nga. Vraiment, ah, esali nga na pasi kutu tozo. Mais plateforme mpe basala eloko te mpona papa Dudu Ngafura. Bon, wana naloba na likambo wana, tokozwa yango après. Tokozwa yango après. Wana tojoue na producteur na biso à l'époque wana, Chris Ibanga, Chris Ibanga et les autres quoi. Tobanda tourner, nayebi ke makambo aloba, Fiston Batista Nzuki ayebi makambo oyo. Tozotourne na bapapa wana. Soki omoni kaka papa wana aye nde te, akiti na mutuka, bakiteli esaki, ozela kuti ke abenga ye, ozwila ye te. Yo moko mbama otelemi rapide, oki ozwili papa wana saki na tournage, otyeli ye pembeni kiti oyo ofandaki, obongiseli ye. Yo oluki kiti mosusu. Yo oluki kiti mosusu. Mais lelo bano baoya lelo, akomona mpena neti na nzonzi, amoni oye kiti eza te, mais abanda bongo, ayebi na théâtre te. So neti mwana bongo, opesa chance, il faut azalaka ya mosika, parce que ye ntango omona comportement, ah, yo ovwa nini, okimi, ofandi, okipe, totala ye te. Lobi ntango okende, akutani na bato, ah, boyebi te, Jino wana azalaka fier, Jino wana azalaka boye. Abosani ke ye moto abanda. Abosani ke ye moto abandaki kobebisa. Neti ke na kofanda Modero na fai na ye trop, moto nyonso aza na mabe. Modero mpe aza na mabe ne makasi, Sai mpe aza na mabe ne makasi. Mais na makambo oyo ya baélection, esengi te ke totala nao mabe ya moto, mpo motu ata yo mpe owa mpe na mabe, nga mpe na mabe, biso nyonso toza na mabe, même na président mboko aza na mabe. Ocomprendre? Mais toyeba kaka ndenge nini ya kozala na bato. Eloko tooluka etaliki motema mabe te, etaliki motema mabe. Toluka nde innovation ya biso nyonso, tozala bien, ke lelo gouvernement ebengisi bato, bayebi ke toza na combien de groupe, autant de groupe, tobenga benga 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 benga, tosangana, ata eza 100 francs, malamu tokabola ata mwa moke moke moke, olie ke topona na bilongi. Souci na biso eza yango wana te. Souci na biso eza ke gouvernement eza na posa baartiste comédien, batali, ah, ve nani yaka, jeune nani yaka, jeune nani yaka, tosangani, topesi idée, tokotisi na gouvernement. Comprendre, tokotisi na gouvernement. Ndenge masa na ngai alobaka, boss de boss, hein? Mwana moke Junior Bilumbu, patron, patron na kati ya Dubai. Junior Bilumbu, patron, patron na kati ya Dubai, kolo au top, hein? Au top, au top, ezomelama na ndenge aje te quoi. Junior Bilumbu, boss, tozozela yo. Ndenge tosololaki, toyebi ke bato ebele batiela bango balogo na bagroupe na bango, figure de star, kala mingi te, au top mpe nabeke yo futaka koleka na basociété mosusu ebele. Oyebi oyo eza na émission nango, otanga nkombo ya produit na ye. Bongo association totangela nkombo, bafuti yo combien? Bino ozalaka boye. Junior Bilumbu. Patron Junior Bilumbu. Boss de boss. Boss de boss. Ngai fula monaki boss yango. Obligé, obligé, azoya Kini kala mingi te. Nazala. Semaine ozosila te, boss azoya Kini. Babi kala mingi te, logo. Tala kaka, soki bakara de luxe na Congo, bakozala 4 te. Bon. Parce que ye azalaka na bacar de luxe ebele, mais atambolaka ne na ketch. Tala simplicité. Nga mpe nalinga nazala mpe na mwa logo nde tozosala émission boye na Jino la, nasala émission r mo na Fiston Baptiste, le président, le fondeur ya figure de star. Mwa logo mpe eza wana, esalaka mwa bien. Tala kaka, vraiment nazongi sikoyo na likambo ya matanga ya papa Dudu Ngafura. Mpe lisusu natala, naloba eloko moko boye sur baassistance. Il babi qu'il y a des gens qui assistent déjà, mais bino bacomédien, baartiste comédien, bozolemba te na kosenga na télévision mpona baassiste bino, bozolemba te na kosenga na banzela bainternet nyonso wana, eza dû ya quoi? Bon, omoni lelo so bato basengaka, mais neti nga Jino la, nayebi elo omona koloba no, nga nasengaka te, nasengaka te. Oyo mutu moko abeli, boleki na télévision, mutu moko abeli, boleki na internet. Biso na kati ya figure de star. Tobelisa mpe bato bayebani oyo mpe lelo baobimisa ata mwa mutu, baosala basuccès, baosala basuccès. So obengi mpe poto, exemple nani, Odette Lesa, mwasi ya pembe ekasi, eh? Odette Lesa, mwasi ya pembe ekasi, papa Wata maloba azobela, tokosala yango mpe. Mais ah, biso mo figure de star tozwi charge na biso. Omwa biloko mosusu ekitisaka nao bato. Moto azobela, ok, c'est l'examen, bakomi mwa bakisa, esengi ntango mosusu mwa ba 6000, 7000, ba 10 000. Yo obengi kaka motu mo boye, ah, nde naza boye, naobelisa motu, tindelanga 20 $, azwa ndeni. Makambo yango. Merci beaucoup à toi, Sek Junior Nswana. Mikolo ngai nakoluka kosenga, naza deya na mabele, naza na mabele. Ngai mo nazwi makasi, nasali da clôture déjà, ezangi kaka na banda sikoyo kotonga. Soki omoni neti baida bongo, nakobelela neti Ramsey Chikaya kopani, nabeli neti Ramsey Chikaya, tindelanga mwa boye mpo nazotonga, obligé ke ya obligé neti mutu na nga honorable na biso bana Gombe. Vraiment, bana Gombe, bovote bivotavota te. Daniel Masaro, Daniel Masaro aza wana, motema na bino, bovote mingi mingi vraiment Daniel Masaro. Tala kaka moto wana, souci ya population abi bato oyo nyonso bazalaka na Gombe. So ozwi carte électeur oyo, sala effort ozwa yango. Soki ozwi yango, oke koluka ye na bureau na eyebani, oza na 50 $. Ozwi carte kaka électeur ya pamba, ovote ku nanu te, mais ozwi kamar bongo soki ovote. Vraiment, vraiment, vraiment. Merci beaucoup à toi aussi, directeur Ricky Mabaya. Pourquoi pas aussi à Champion Swabango. Merci beaucoup aussi à Dodo Luke, Geoffroy Léon Luke, depuis Canada, et Audrey Borendinga, Laetitia Iwoti, la femme du gouverneur. Pourquoi pas aussi Babi Glorial Bokechu, Dadi Mavungu, Glorial Bokechu, Dadi Mavungu, Maman Onde Bandeli Awa, la déesse Chimène Kiala. Pourquoi pas aussi moi, dans quartier, depuis Londres, moi na quartier, babi nao mes para kindoki yango wana, eh? Nao mes para, moi na quartier. Pourquoi pas aussi à Guy Laroche Zi Zimumpasi. Obosani motu moko, le grand conseiller ya baconseiller. Ye azalaka na libandi. So omoni kaka libandi, no comprendre bamoko sagesse efandi wana, Ibei Mura. Merci beaucoup à toi, Ibei Moura, Ibei Moura. Merci beaucoup, Babi yo mutali banzi, sage ya osakala te. Babi sagesse oyo ve na nga modero totokanya azalaka nango. Yango nde sagesse yango. Yango mpe sai mpe aza nango. Yango mpe sai aza nango. Merci beaucoup à toi, président Sai Fiston Mafinga, depuis Kitambo, place aux Ali. Merci beaucoup, je te salue de loin. Tokomi na biso na suka pour to finir, moi ba dédicace, moi mot de la fin. Nakolinga mpe na suka nango, ntango osilisa ntango totelema awa, naposa mwa eloko na ngai na clôturer, ngai na clôturer, mais suka nango ya osukisa ya bino na mwa eloko wana, mwa geste ya makolo nde bosepela nango, parce que yango mpe bwana yango besoin. Geoffrey Leon Luki aza nango besoin. Mwasi ya kokobar na ngai, koko na ngai Frank Larios, lui Luke, babi kindoki ya solo. Merci beaucoup aussi à toi, hein, Tania, hein, Weloli, hein, photo profil. Mingi mingi vraiment, avant ba mot de la fin na nga, bayeba ngai, baparent bwa ngai, baboti ba ngai batika nga te. Napesi vraiment mbote mingi mingi na papa na nga Nono na kati ya Londres, mobali motema, bango déjà bacouple eumeli efanda déjà ya mama Christine, ya mama Christine, bambote na bino. Vie na ngai Sideman, yaya wana vraiment nayebisa yo, ya taka moto ya biso Jinola, naza so na posa otindelo ba 200 te mpo nalembi. Salelanga projet moko oza nango besoin, natindelo mbala moko mpo ozala à l'aise. Vie Sideman, yaya na nga bolingo na kati ya Belgique. Vie Sideman, yaya na nga bolingo na kati ya Belgique. Yaya na nga Alain Eganda, Alain Eganda, bambote ebele. Sans oublier Adisha Moto, maître Beba Zibeba Angwalima, Angwalima, Adisha Moto, maître Adisha Moto, maître. Sans oublier baoyo baosimba bureau na biso, tozalaka na bango na kati ya figure de star. Namoni bongo Sek Didier Baita, Junior Swana, ozwi bongo Riki Mabaya, Bondo Sente, champion Swa bango, Ibei Mura, oyo bango mpena bazosimba figure de star, tozazaza na bango. Sans oublier, napesi mbote na Sandra Lita, Naomi Ndomba Mbala, napesi bino bambote ebele. Papa na ngai. C8 Sébastien Okongwati na kati ya Luanda, amoureux Sidi, président bana nyonso ya Luanda, président bana nyonso ya Kitambo na kati ya Luanda, Kayu Nzala Mbila, napesi bino bambote. Soki naye na Braza, Madele Bouillon, Miss Mama Kilo na kati ya Braza, napesi bino bambote. Papa na ngai na kati ya Pointe Noire, papa Augustin Nzinga, bambote ebele. Sans oublier Chaku Afande, baacteur oyo baza na kati ya Figure de Star, basoda bientôt bazoya. Chaku Afande, papa Chaku, bozomona ye kala mingi te quoi, hein? Oyo eza Jinola Soso Pembe, Mobutu na bino. Bamasa tu boza na Poto, mama sociale Fatu Miracle, bamasa tu oyo tu boza na Poto, ba 2 minutes, hein? Ba la Duchesse, Fantomas du théâtre. Banani Hans Luzolo, Fantomas du théâtre, ozwi de Londres, Sida Bilele, biso nyonso, Jani Fai masa na ngai, Jani Fai masa na ngai, biso nyonso tovote bino moko boyebi. Hein? Merci. Mais avant nasisala yo, naza besoin obenga aza motu moko kaka oyo otravaille na ye awa mpo natika bino plateau nga nalongona. Talaka oyo sodat, oyo sodat. Merci beaucoup à vous tous qui nous ont suivis. Merci beaucoup à Jerry Kamiende Babi, c'est lui le grand caméraman, mon vieux, un grand chroniqueur aussi. Monsieur Eyebi Congo Makambo TV, 207 tout à bango, avec celle qu'on appelle 207. La grand prêtre mère Jerry Cobertos. Maman Clarisse Plasma. Pourquoi pas aussi Ali Lakabakata Mbingazor, Eliane Ngoto. Merci beaucoup aussi à toi Tania Weloli, photo profil Kindoki Yangwana, Franck Larios. Tokos. Ah, bajournaliste, bandeko bama kobwaka koleka biso moko bakolo mabanga. Mama na ngai, bon, mpo na kosolola lisolo, bino moko boyebi Jinola ye yo Soso Pembe, Mobutu na bino. Lisolo eza kaka tata moko azalaka très colérique. Tala monoko nanga, façon na olobela, azalaka très colérique. Ozomona monoko ekende, très colérique. Tata wana ye nyonso kaka okobana likama oyo lokolo mpasi oyo bandoki babokelinga ye, rien eza kindoki te. Atelemelaka makambo bakindoki ya kosakana te. Sukasuka nango likambo ya kokomela ye, azalaki na kati ya ndako na ye, afandi na kati ya ndako na ye, pa amoni bapuku bazodéranger na kati ya ndako. Ndenge ezala kaka bana, papa oyo eza milimo mabe, yo longo wana, bino nyonso kaka milimo mabe, bino nyonso kaka milimo mabe. Est-ce kindoki ezalaka? Papa afandi na bana, bana babi bazwi décision, bapuku oyo trop c'est trop, tozwila bango décision. Bazwaka niau te, bazwi niau. Ah, bapuku babimaka likolo ya plafond, bazwi niau, batie likolo ya plafond. Ye wo niau afandi, bapuku mpe défilé. Tata na kati ya salon afandi, azotala match, bapuku kuna menace na niau, menace na niau, bunda bunda bunda. Tata so ata likolo abi, ah, baniau e bapuku bazoboma lelo nia bapuku, niau bomelanga bapuku. Bapuku oyo baza bato, baza na bango normal, basalaka mabe te. Babundi babundi babundi, bamona papa kaka ata na suka boye afandi na salon, amonaka pa mutu aniau ekweyaka te, ekweyi na kati ya salon. Papa tie e atala susu boye, makolo na kati ya salon. Papa tie e oyo nini? Bango baniau, bapuku babimisi mutu, babi etikali yo. Papa bi, ah, seke bapuku oyo baza normal te, baza ya kindoki. Nandimi ke kindoki ezalaka. Merci, tosuki wana. Bana Kini, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino la Soso Pembe. Ola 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 ola, osiliki likambo osika yango wana. Mingimingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si tu biso makambo ya bien ya bamusicien, Kongo Makambo. Si tu biso bainformation, baactualité kitoko, tozwaka na Kongo Makambo TV. Bolanda baactualité tu bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas, Kongo Makambo TV, vumela. Kongo Makambo ya Chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Kongo Makambo. Na biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Kongo Makambo. Kongo Makambo TV ebiso baréalité. Kongo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas, Kongo Makambo, mingi alobeya te, cococo mboka na yo, wumela.